Mosusu mwana na biso moko ye mpe mokongo azwi nzembo ya bacoréen. La Corée ezali mosika. Tata moko mpe azwi nzembo ye mpe mwana moke kaka azwi nzembo oyo monoko ya ba Eh, kuna na Tanzanie, kuna na Zanzibar. Ntango ayembi nzembo wana, tozalaki na kati na ndako, tozali kolia na tata moko. Ye mpe moto na kuna te, kasi azalaki kuna. Ntango bana na biso bayembi nzembo na libanda, tata wana abandi kolela. Eh, ngai nabangi, kasi ndenge nini oyo? Ye mpe mwana mokonzi, mokonzi na biso ya Zaire te, kasi mokili mosusu, ayaki kotala biso. Tomoni mwana wana atiki kolia, abandi kolela. Eh, makanisi na ngai makei mosika. Nga natuni ye mpo nini okoya kolia lisusu te? Ye alobi namoni mawa. Mawa ya nini? Bango nzembo yango bazwi yango wapi? Nalobi ooki nini? Nde ya solo naoki mongongo wana kolela ya moto mwindu epai ya Nzambe. Ndenge mpasi na moto mwindu esika na bato banso oyo ya ndenge mosusu, biso bato mwindu bazali komona na biso lokola biloko bizangi ntina. Yango wana likambo wana esali nga mawa. Yango wana ngai nazali kolela, kolela ya moto mwindu epai ya Nkolo. Atuni ngai ndenge nini mwana oyo azali mwana moke ayibili monoko wana. Kolembana na ngai ezalaki mosika te. Asengi na bino lelo le 27 avril 1991 vraiment tozala na bolingo likambo mama alakisi biso batata dirigeant soko bozwi nzembo soko botuti nzembo na bino ndenge botutelaka yango omoni bato na jetiki baye pate bayekola bayekola yango bato ya exilopori bana ya sandowa bajeune biso nyonso tu pamba te mokolo wana ntango bapaya bakoyela biso ale toyemba nzembo ya bato banso nzembo yango badirigaka bato bayebi solo ntango mama alakisi bino naokaki soni e mawa mpe esali ngai et pourtant ezali ya bino bato bakotambolisaka nzembo te kasi ezali kolobama oyo ezali nzembo ya badirigeant ya biso te et pourtant yango elongo na likolo likolo nani moto atindi yango nani?